côté Facebook, Romona, au côté YouTube, Nalobi Boye, Oyezali, Sono, Alain Milandou et Lombe. Toujours professionnel. Au Romona Ngaï na Facebook, au Romona Ngaï na YouTube, au Romona Ngaï partout. Bah réseaux sociaux nous sur Romona Ngaï. Na Leli, na Sepeli na Bino Nereboyaki. Bino bo momoni musala nde musala nga na sala akaka nenge client sengaka. Merci beaucoup minga olobezati bon lelo dala ki fête d'anniversaire ya Olga olobini tokumina souk mingi ya olobezati bino mo robo moni nga na loba trote na sala akaka musala nenge bo sengaka yango ka nenge na salaka na zaka na système ya kozala professionnel. Bomoni binomoko ya olobezate nga la memba bango likoloté na kenda na bango toujours bien na bien toujours bien bomonite ya olobezate ya osamba pe ezate. Merci beaucoup père double témoin photo ezanga li kwanza père double elengi